Bandeko José de Londres azuide yako sanyisa ba comédien pona bako kako résoudre makambo soki mota kufi baluka solution entre bango ba comédien ya diaspora moi loko bomi djani mota ya mabena kiloko sona kijigo loko bomi djani yango wana vous comprenez. Félicitations. Ce qui m'a balé, baluka solution, ya bango, ba comédien, ya diaspora. Mon kili makambu. Lianja a quoi li problème, a vraiment un problème. Nous, oui, lianja li sofote. A quoi li problème. Lianja de monnaie ba photo, lianja ki bala moisi, buena boue. Nzo kande mwasi lianja bala ki aza defwa. Bion sumibi ka defwa nina zalak. Don aza mubali. Don akenda basale mabele, basale na se. Don lianja kaisa bali mwasi. Nzo kanda bali mwingane mubali. Don sekre yuko bime yuko yebana. Soki mutuwa na likambo. Na justice. Baluka solution. Entre bango. Ba comédien ya diaspora na Congo précisément na Kinshasa ba ndumba ba kwa ba fille de chance ba koma ba fille alokolo pété onga na zwaka ya zwaka te zozo ba pesa so ba komba ba zozo biso ba tozwaka na passe nana bino ngo ba tu bo zwaka to timbela de ya bino misabo sala po bo te karate bone lo bo sala te to timbela bino. Thank you, bye. Soki moto azali na mwakambo, na likambo, na makambo etali dokima, ba papier, ba luka solution, entre bango, ba komedie. Soki moto azali na likambo, ya bolingo, ba lukele solution, entre bango, ba komedie. Nakoma kubuka. Et puis, on va commencer. Oh, Mervin, ce so qui est malade. Maman, qu'est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit Karine? Parce que tant que tu as dit Caleb, croyez que mon bali a roboté en Iwana, a offert en Andako. Baka boni son mon bali en Apoani. A regretter si que Caleb, mamie, a dit bien qu'il a regretté à Caleb. Yo y a quand on a mon nom, quand on a bon goût, malade, qu'on a un autre, mon bali soit mon côté en haut que l'Ibanda a vu qu'on s'est protégé. Alors, ceux qui peinent dans ma lac, vous avez beaucoup fait ensemble. L'essentiel, il faut vous retenir dans l'histoire où un homme qui te valorise, un homme qui te respecte, reste. Mon bali a valorisé, a respecté, a fanda. Oh, a rambon, a collection, maman, tout ça, projet, ni maman, et quand t'as qui boue, bah, fouta qui n'a boue, bah, zonse, ni boue. Fandi sa matakou, parce que même si Caleb a trompé à mamie, totika la komona video te ya Caleb na mwasi. Totika la komona photo te ya Caleb na mwasi. C'est ça le respect. Soki moto azali na conflit na couple na ye, bakoluka ba solution po na ye entre bango ba comédien. Enfin, Mimi. Là, je suis avec la maman d'Arietta. Mimi Nanga. Arietta, dans quoi ta king a zon à six mois? Kabongoani. J'étais avec la Karine, mon conjoint. Nayo Landetine, en France, pendant mon Mimi, Yaka Belgique. Oh, Mimi, bi palais. Eh, Kolandette, nan, en Belgique, je rentre déjà. Naya, quand on sale, l'homme vite fait, je rentre. Bah, quoi, c'est le mambo, Mimi, à Kimi. Non, Mimi. Non, même pas. Bisse pas un bisse au Kima, pas à Pamba. Bisse pas un bisse d'assuré. Avant qu'on a tout le monde à Nabaki. Au Lobé, jamais, Nakima. Son Koki, maintenant, aussi, Kalapon. Voilà. Kambo, mususu batelemeli ya monene. Bakotika lisusu te
baya koyoki sabango soni na ba comédien ba oti Afrique ba ye ba sali ba spectacle wa ba tepe billet 80 euros 120 euros ba tu ba koti ba futi ba pespe spectacle na ba pays misato ba koti kate ba sambu sabango bongo bango pe ba sangani pona yango baba ndo pesa e spectacle na diaspora na basal na même prix 80 euros 100 euros surtout e spectacle kitoko yango José de Londres asangisi bango Nagoebi sabino shiko na sabino likamo ko boy soko monyo simulation est très important pour la biso mibali ça veut dire moi si tango ça la semblant biso mibali to linga koyoka net to mona neti soko zo bi mana moi c'est ça le quoi neti Rwanda zokota na Bunagana donc il faut penda ozwa mboka wana ocha drapo nayo ça veut dire que biso to zakana tango simuler ne bandeli et puis ça a bien son force tant que vous encouragez mon bali na yo au moins na érection na yé force na yé ezo mata parce que azo mon année tiké azo salabi mais sauf que ba mama bon exagérer en côté parce que il y a des mibali et des mibali mon bali oyo ayebi moi si bien soko zo kosa akoyeba ya wana na loba que soko mutu azali boma ya solo na liboma ya lokuta yebanaka o comprendre biso nyoso to yebi que soki relation sexuelle elle ki bien na suka mobali alobate moi sinde muta complimenta a mobali souvent ouais soki ça n'est pas mobali moi si alobaka mobali alobate ora moi si mingi basi na biso zaka on met les lignes à Nino, Babylon, moi, Marc, on a pas de tout, on a pas de tout. Ok. Soit, merci. Bali, yoga, on a pas de différence. Ce qui, moi, ça, comme ici, comme mon bali, a sali est bien, mon bali, a sali, a le quoi, net, a sali, n'est l'autre côté. Babé, en gros, fausse modestie. Souvent, ça, moi, ça, au coup, ça, yo, yo, bah, non, on a sali, n'est l'autre côté. On dit, on met les lignes à l'autre. Ce qui, mon bali, a sali bien. Yo, peut-être, il y a ce qui mobali a sali bien te, ce qui mobali a sali le bien te, mobali mouto a banda a koloba. Mobali a tout naga moi si, est-ce que ça va? Moi si ce qu'on y a hypocrite a rondima, ça va, mais a se pelite. Souvent, il y a rabongo. Ce qui mobali mouto a bandi ko tout na moi si, c'est que mobali wana yebi ke lelo. A yebi ka fouté. Un fou, na fouté. Seconde, ni mouto a yeba ke mobali pe a se peli. Pour bilo me vous se pelate. Mobala sepeli ezaka kaba mobala kasi yango na olobate so bosali bien ko kanza te so bosali bien te mobala sepeli te et tout et voilà mobali soki moi sa sali bien to a sepeli na moi c'est mon anango a perdre a contrôle soki moi c'est azo contrôler ye mobala a perdre contrôle ba bilone o babenga nini ba endurance na yo sala ninge sala raté et tout parce qu'a perdre contrôle je écoute na moi mon père de au père de contrôle donc voilà un peu quoi yale na kesoponao et puis yoka na suka eloko mo na bato ba saka simulation boye ba ngoke moi si soki yozo éprouver plaisir vrai Joe il faut ayeba parce que vrai Joe ayo kaka mwasi nzoto na biso mobali ezalo kwa musapi so ko tiango na kopo mayezali atokangi misu ozo senti mayeza ça veut dire que soko ko ti nzoto na mobali na kati ya mwasi soki mwasi wana azako mouye bien c'est que azo koma malembe azo koma na epe bien et tout et puis makambo ya banda ko loba muto alangwe penda bolingwa solo malokambo lobaka ezaka na sens te muto ana sentiment solo makamba lobaka ezaka na sens te ezalo kwa mutameli diamba tanga langwaka abandolo ba makamoko azo bimisa
oezangatina abando kumi soba kumi samoko boy oezangatina mais moi si oazo sepela ya lokuta et koye banke makamuna ye wana ezana moi logique so ya moi logique c'est azo sepela lokuta mais so ke zangi logique hein oh so ki mama komo loba akomo loba moi mobali moi mbalo ba salonde nini on dirait bilengi nga yonde mto simba ngo so ko monya komo loba ba blomwe zanga sens c'est que wana langue ya solo OK o langue lo kuteza la kana ko langue solo tu vas le kuteza ndele bona lo kuta e bongo so ya lo kuta azolo mais mama yo zo ko sanga ke oyo ka bien mais na sena yo za muyete ah. Ese ngale na za zo ba pona ye ba ke oyo ka no bien ça e bongo so ke azo sal azolo bana ye lo ko mo kote mama yo ka sikola yo sa o so ko lo ba lo ko mote e yakat zwa mwasi alali na eka aboe, bobandite alala kiokuti alali. Banda ko karese mwasi wana. Mm. E loko nini ulakiso ke mwasi wana yoki mwa sentima mwa mbwa lingyo simbae. Ah, eza tango nzoto na emoko yeko ningana, lo koloto lo boko, yango mwa yeko ningana. Sentima yeko ningisa munoko te. Oroga lo kolomo yeko ningani kuin. Soko yikaka ningani kuin. Sentima yane kote. To sala kapiso nyo sotu ba konkerasi na mwasi na mobali. Moi si alobi même so caressant na yo kananga bien na yo kananga loté a comme tabulo ba pisé comme tabulo ba ni visa papa tra na ngo o comprendre boté ba papa ba mama bandeko boté barando na barando net boté batoyo balinga karando naba oyo balingaka randote bote ba jeune garçon naba jeune fille bote banamike naba bébé bote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi Baksessoir, Osombi Ba Produit de Beauté, Osombi bakreme na kombo ya papa robolide okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bandeko tango na tali situation oyo. En tout cas, na boke le bango ba fleur. Retard ezate, ezali initiative moko ya bien. Kasi ezali mbala liboso ba sangana te. Tomona ba sangana na soutenonu vivant. Basala yango na Belgique. Ezala ba comédien. Ba invita. Ba bengisa. Ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Basala yango kuna epaya ba Ariashu. Balata na ba polo. Soutenango viva. Ti le lot na mona likambo salate, sauf jour wana kaka, ndenge balate ki ba polo, balia ki mikate ba makayabu, ntaba, ma peka soso, ba kwis de poule, ba meli, ba seki ba bini eseli. Ti na mukola lelo, la mona bisika ba soutenaki
vivante. Eloko kaka na mona ki faisons-nous rendre vivants jusqu'à la mort. Exemple déjà na couple ya Jani na ya ye madame tomoni ninge suki bango mbale ba comédien la brine comédienne Jani comédien tomoni rando jusqu'à la mort. Soutenez-nous à la manipulation. Viva rien du tout. Bah, il se soutenir à l'Iwa et à la vivante. Tomoni ba comédie belé. Bah, il soutenir à l'Iwa et à Jani. Vivante, mais à la mort. Alors, José de Londres à l'Obi, a joué Idewana à partir, y'a Jani kaka n'enga koufaki. Ote m'a dit, José de Londres, a joué Idewana à partir, soutenons-nous vivants et koufaki. Y'a moi créé Oyo. Basangani, tango basangani, ba comédien mousso bazate, pour la occupation à bon. Ndenge zalaki pena soutenons vivant, sit, soutenons nous vivant, ba mousso bazalaki te. Kase zalaki pona batunios. Ba lobaki même na ba oba en Afrique, pour sa isa zalaki na wana. Kasi oya José de Londres, pona ba o bazala diaspora, ba soutenir ba ope ba en Afrique, mais ali pona diaspora. Alors, ba ko se soutenir kakate, na makambo etali liwa. Ba ko se soutenir, na tango mouta ali na ba difficulté, ba maladie moko ya longue durée, tango mouta zali, na ka moko ya recherche amour, azo luka se remarie, azo mobale sika, to mose sika, to a marie, a tika la robala te, a tigala oza na mobali te, ba go soutenir ye. Po te akuta na mobali. Eza la ya komisyon, eza la ya ndenge nini, ba go soutenir ye. Lo lenge pe mobali, ana mwosi te, azomo na pe nenga obanda te, to azana ye, mazomo na nenga osala te, neti ye moko José de Londres, Bagoya, bago soutenir ye. Pote, rêve nae e koma réalité. Posa nae e salama. Bago se soutenir na makambu ebele. Voir même na kote taliba dokima. Oza sans papier. Bago soutenir yo. Na makambo etali ba procès, kolandelango, ba voka, poto koma na mukanda. Ozangi musala, ba go soutenir yo, poto koma na musala. Ozana difficulté ndaku, lokolo zali ya bango, bango baza yo, yoza bango. Ba go soutenir yo, che go koma na ndaku. Mobali abwaki yo libanda ndaku, bako soutenir yo. Mwasi abwaki yo libanda ndaku, bako soutenir yo.
pe bako se soutenir pote basala sonite. Musala bayebi. Bazali ba comédien na ba comédien bazanan. Bazana makasi na nzoto. Bazana art na nzoto. Bako tika risusu te. Bazala ridiculiser. Po oye salami na 2024. Ezali ba ridiculiser bango. Ba ya poto kala. Ba vanda kana poto. Ba kwa goswa. Ko sala lisangate. Ba pia be spectacle. Kaka moko moko na bango. Ansi luzolo. Na maiki la dichesse. Siatul. Carrière en solo. Leader amisi, carrière en solo, passe à le groupe Nei. Le lope, ans, le zolo, yepe, yepe, a komomema, carrière Nei en solo. Azope se be spectacle belle, yemoko. Ce qu'on parle bien invité, batou invité. Alors, tout le monde a rappelé batou mousso basali, ba groupe ya, basali ba site ya YouTube, ba Sonia, tout le monde a rappelé. Presque bangonyo so, bana ba site ya YouTube, ba lingara basala théâtre, denge bana osala tout le temps. Ba kotsa na ba site na bango ozana likambo bengisi baninga baye bosali tournage amuke okotisi mantuka epesa rapenza impact makasite ya leader amisi ezopesa impact pamba te leader amisi asala ka deja ba guy epesa ka deja impact. Alors, et accompagner ma film. Mais majorité, ma salaire est le en sous le zolo, à salaire bagage, et accompagner ka site naï. Puis à salaire spectacle, na ba salle, na kata Belgique. Siatoul, Mister Siatoul, à savoir des spectacles presque partout en Europe, tina États-Unis, tina Afrique. Y a un appel au colo, un seul zolo à l'andar. Alors, bah comédien belé, le colo bah tika la bongo. Bah tari bah comédien, bah oba banda sima, bah yebani kudina bangote. Bah comédien wana bah yebi bango. Mais bango ba iba komedie wana te. Po ba mona bango te. Ba misu ba yoka bango na kombo. Misu ba moni bango na YouTube. Misu su ba moni bango, me ba yebi te kombo de nani. Oh nani. Yango ba mona ka anso de zolo. Azwe ba te Jeremy soki nani. Ba tu ba kanisa budeye. Orke. Azota la Jérémy, ma zoe bate Jérémy Zaye, ebiga théâtre, toi tala ango par hasard. Ponga pena ota la Jérémy, mais la ocha penza kombo te Jérémy. Na ego cha onkara mikolo, mais la ota la ye. Ba okutu ba tiga li mingi na tala ga. Na mwona rapende ba benga la, mais kombo na bongo na mutwe zate. Soko bimisi linga utuni onani. Don ya mogo mogo na weba. O mobikis. Musufu na kanisa. Awe lianza. Musufu na omuna. Nabiwe achaka mungongo mukeboe. Mekomoni na ebite. Musufu alo baki kongo.
Ah, Mabindi. Ah, Mabindi, de comboine rien. Ok. Dobongo. C'est quoi, bah, yé poto? Bah, ça, le spectacle. Bana, bah, bota, mana, poto, bah, kikota. Bana, kako, bah, ranandako. Oba, le baralinga, la biente, bah, kikota. Bah, yo, kaka, me, bah, le barabiente. Ba mama ba papa ba koti. Bango ba gana poto ba salagate. Alors, yangwane na renyo oyu. Ba bandiko se prepare. Ba bandoko pesa espectacle. Ba oba gozalawana. Orie ba sala piece moe kote na YouTube. Ba prepare 10 personnes, 20 personnes. Ata 50 personnes. Ata 100. Ba pièce spectacle à mounene. Na salle. Potango spectacle zo pesa ma na salle. Yangonde ba benga la théâtre. Nenge ba oba ego sala. Ba sali. Imurte. Bien sûr, imure anakati. Ba passé qui mourit c'était. Ba sali théâtre na imur na kati. Yango batu ba seki. Yango batu ba sepele. Pe le ko leza na sal et a théâtre. Alors yango, José de Londres, asangisi baninga na nyos. Pe baninga na di kambagitoko, bango tu ba d'accord. Na makambutu wane lobami, ba sepeli makasi. Alors, ba komedie o ba go uta Afrika bazoya, ngana informe bino makamwele kikuna. Makamunyo se koti na YouTube te. Obogo lo ba papa robo a, oto la nina elengia Kongo, ba lobika apona boy. Te, botali kawana makambo zake bele onga na lobi mususu bawana ezalaki or kamera bapeksei muta filmete achape kamera te makambo kati pe bimalibanda te menga papa robo ngai na obomba ngondengini. Tangu toka bwana ki, ba misuwa bemagi mikate na ndako. Eske mikate baka yara kiwana. Yale pona kumemalibanda, te. Tole wana isili, oego tikala. Babwaki na fulu. Biso awa pubele liaka. Tozana Afriki te. Biso pubele na bezwe. Ya biloko pelala te. Biloko ajuru wana. E kwa ipe ngaite, kwa bwaki na pobele, tuwa na poto, awi, yaonga na bimi na wana yewe bisa bino. Nasali pe mabete, bino tubwaki na posa, boye ba real mani na likikuna. Ngape na yeli bino nyoso, na tiki atandamute, ee. Sogi na tiki loko, lomada bosa naki. Pona muna ki meta pinda na de Londres bazaki na toilette bana basi. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo okeko bongisa kabelo okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la soeur JP qui a mandé à Ebos, les boss, Yanni Armel Danger, docteur Maxime Dalon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na koza ngisa ote. Donc na ko lekate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la soeur JP Kiyama, à Ebos, les boss, Yanni Armel Danger, docteur Maxime Dalon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na koza ngisa ote. Donc na ko lekate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss.